makambwa pasi makambwa mawa la famille kanenge tolobaka kolala kolamuka na makambu kolala kolamuka na ba dossier ya sika kolala kolamuka na ba sujet ya sika la famille ndenge toso tozolo ba bongo to ndenge to sala émission na biso ebele ya batu to yebi combien ya makila lelo oyo euti kotanga na mboka na biso Congo na biso ya kitoko mboka kitoko bandeko na ngai ebele ya ba congolais ba kufi ebele ya ba congolais la famille en tout cas kande na lobaka ba video nga moko personnellement na mona ki ba video ba image union sur la famille en tout cas na maya miso bando tanganga. Je me demandais nzambe oyo nini olingo la kisabiso lisusu nini nzambe la bomoi batu ba okufa neti lobi ezate batu ba okufa bandeko na ngai neti na oye bate na lobango ndenge nini motema pasi komona mama azwi zemi panda 9 mois mama nyo kwama parce que naza mwasi na yebi ndenge zemi yaka ezana batu mosusu wi ndenge ezemi yaka na facilité ezana batu mosusu la famille omona de donc de une semaine jusqu'à 9 mois ton mama zoke ndo bota pasi na pasi koko disape mwana ezalaka chose facilité oyo ebele ya basi ebele ya ba parents ba yebi mais tango yo ko vanda ka boye ba ya ko benga yo keno mwana na yo na minito ya kufi bandeko nanga esalaka pasi na motema esalaka pasi penza ya makasi kane boyebi etwali Nines TV ayaka ko sala ba emission ya batu nyonso ezala batu maboke ezala basale ya nzambe ezala politique ezala makambo oyo zo le kana Congo na biso en tout cas etwali Nines TV ayaka toujours et encore na makambo nyonso ayaka po na kobeta lisolo na ndenge to na système moko ya bia ba ndeko na ngai lelo oyo na yena sango moko ya bien te na yena sango ya mawa na yena sango moko elelisi nga moko elelisi nga moko komuna ebele ya bibembe ebele ya batu penza ba kufika boye batandi bango neti ba tomson otoliaka batandi bango neti ndaka la bandeko na ngai omitu na nzambe wana eza batu to eza ndenge nini ebele ya batu to yebi ba o baza na kin to ba o baza na poto eza na batu mosusu ba yebi te nini ezoleka na mboka na biso la famille na butu ya lobby dimanche ezalaki masasi na masasi kobeta ya masasi pa possible. Mama Mae 2024 Gavker to yelibino solution pour n'aba problème ya trompe fibrome myome kyste règles abondantes Gavker to zalina solution yo oyo okota ménopause atana 65 ans na Gavker oko simba mwana ebongo oyo etali fertilité masculine ma papa to bosani binoté faiblesse sexuelle éjaculation précoce insuffisance des spermes topé agrandissement de pénis bosa ya mwasi ekimayo qui m'a bali et télémaka bien te awa yoka yango et télémi et bongo oyo et tali l'oposo vergetu mabengi nduta bouton tache acné Gavker ma produit ya solo teint uniforme na 5 jours ya pamba oteli talendenge bimi ki toko na feti tozalina gamme complet ya opacola ya injection ya comprimé na ya suppositoire yeah. Ozalina problème ya hémorroïde interne topé externe papa maman takana 2 jours ya pamba omoni changement total pour la maladie ya tension diabète AVC topé obésité lobiko ezali perte de poids sans oko ta salle de sport kisi ya injection pe comprimé na Gavker bikalibela olingi okima suki pe mandefu ya pembe benga biso na lombango po awa tozali na solution moko durable ba produit na biso nyonso ezali 100% naturel pe esalemi na ba plante na ba industrie ya Angleterre pe Allemagne benga biso na numéro oyo plus 44 74 05 65 35 48 Gavker solution ya santé na yo. Moi sensibilisation nanu kandenge zalaka nandenge bokwa bien avant to continuer
Kane to lobaka gav cœur a yelibino ba solution moko ya bien, gav cœur a yelibino ba solution moko ya kitoko. Gav cœur a yelibino ba makambo moko ya bien la famille ba lobina gav cœur bi kanayo libela, na gav cœur okobota, na gav cœur simba na yo mwana ndenge ezalaka. Kote mosusu kandenge na sensibilizaka ba papa ebele, na kote na yo papa oyebike ndenge ozaboye makambo mosusu osala ngo bien te ndenge bando sala. Na boyi na nga lelo libala na yo ekufa. Na boyi na nga lelo mwasi na yo abando bimaka na bana mike ekozala malamu, soki omoni keno na kote na nga nazali susu bien te. Mwasi na nga akomi koyimayima ekozala malamu benga gav cœur asunga yo na ndenge moko ya kitoko penza mingi makasi. Salut, cher Boutchou, salut cher abonné, salut cher connaissance, salut surtout les amis de Étoile Lune Inès TV. J'espère que vous allez bien. Quant à moi, je suis le bien, super bien par la grâce de Dieu. Cher Boutchou, cher abonné et cher connaissance, yalelo kandenge na utikoloba na ebandeli, bandeko nanga na yelibino sango moko ya pasi, na yelibino sango moko ya mawa. Kandenge ebele ya batu, to utaki komona, ebele ya ba kongole, ebele ya ba ndeko na biso, ebele ba kongole bandeko nanga ba utikotika biso. Nini zo de kanakin, makambo nini esali keno etwaline Nest TV lelo, aya abete lango li solo, aya a sensibiliser pe baninga aya pe ape sa information kaka ndenge ezalaka. Avant na kota na mwa mozindo ekozala mwa bien na ya ko sensibiliser batu nyonso ya kala. Na yebi ke chaque fois que to sala ka émission esika batu asika pe bakota ka yango na ko sensibiliser bino. Si c'est la toute première fois ya ko kota na chaîne na biso, chaîne moko kitoko, chaîne ya ba analyse somo, chaîne moko ya ba information pas possible, je vous prierai surtout de vous abonner massivement. Abonnez-vous. Cliquez aussi sur la cloche de notification pour surtout recevoir les nouveautés de notre chaîne. Aimez la vidéo, la famille, commentez et partagez. Et que ça, la biso, oyo penza tolobaka na biso chaque jour, chaque minute et pourquoi pas chaque seconde. Donc, se makasi. Bambote langa na yemoko Linda Bukulu Bukulu ya ba Linda Bambote na Madame Gracien Poi. Bambote langa na yemoko Mama Lisi Pitu Pitu ya ba Lisi. Bambote langa na yemoko Mama Ma Chérie, Mama d'amour, Mama Eugénie Zemanga. Bambote na Madame Madrine Mafuta et sans oublier Madame Judith Diampo Visa. Voilà. Kanenge to lobaka, kanenge to loba la famille, kanenge to solola, makambo pasi ekweli biso ba kongole. Na butu ya lobi le 1er septembre, kanenge to kota na mwa ya septembre, mwa moko oyo ba te bele ba lobaka mwa ya benediction. Parce que to yebike mwa si akumba ka zemi 9 mwa. Dona 9e mwa nde mwa si abotaka. Yango ebele ya batu deja ba lobaka toujours que na nini na 7 na 9e mois plutôt na mois ya septembre nde mois oyo et yaka na ba bénédiction ebele ya nemo bimba mais na kokota na mois ya sika na makambo ya pasi deja bande konanga depuis 1h du matin ya rolamuka lundi masasi ebandaki ko betama na niveau moko pa possible. Batu ebele balala te. Babiso oyo kandenge bo yebi bandeko nanga ba numero o to tiaka ba telefone ya même de ces personnes o babandaki ko benga biso. Ba otu na mama Etwaline sikoyo bino nde ba panza nsango. Makambo nini ezo lekana kin. Problème nini masasi ezo betama na niveau moko pa possible. Kandenge bo yebi biso to lingaka, to zala na mwa ba information, et puis to ye pa na bino, to partager ensemble, ezala ka mwa bongo. Alors, soki mouto a bengi, mwayen to lo bate ke non, eza po na boye, to banda biso moko, to zala na conclusion te, ezala ka mwa pasipe mawa. Batu o nyon so ba benganga,
je suis sûr que ba yebi na yebisa ki bango ki no boti ke la biso tanto yeba nanu nini ezoleka. Masasi ebandaki kobeta mabandeko nanga na kote ya prison makala. Ba o nyonso baza pembeni ya ba prison makala bandeko nanga ba komini wana nyonso ba yoka ba masasi pa possible. Masasi ebeta ma jusqu'à 6h du matin. Ebandaki kobeta ma. Imagine, na Kongo na biso tozana ba mama o balamkaka na tongo ya makasi fo ba kende ba blancherie po na ba somba ba lipa. Pona bateka, parce que zana ba mama o ba bandaka deja 5h a zana blancherie. A sombi ba lipa na ye, 6h deja koti marche, parce que zana ba tumosusu 6h wana, ifo mwa lipa na ye, atia na sak, oyo akomima na musala. Me ba mama ebele, er wana ba kenda kite. Kongole partout oyo zali na monde entier, offre oyo ezali spécial pona yo, parce que ozali mwana mboka, mabele ya mboka ba teke lakango ba payate, Kongole tala mabele oyo, oyo ezali komona na ezali plat à 3 minutes ya boulevard Lumumba. Route nationale numéro 1, awa na kati ya Maluku, à quelques minutes ya péage ya Menkaou, oza mobimba, na $750 ya pamba, ozui 15 mètres sur 20 na yo, y compris les documents administratifs na kati. Donc okozwa ba document ya quartier, okozwa ba document ya commune, okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa po na parcelle na ye. Pe oza na possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus. Ah oui, tolobaki to tolobaki te tolobi bien, y compris les documents. Au pessimement, on a yo, aux an a droit à terrain 15 mètres sur 20, aux alines a droit à bas documents administratifs, n'yon surtout. Moi, sensibilisation, les sous-soukandegues à la kala famille, bah ma pango à côté kayango yo, tote ka ma pango na $750 ya pamba. Hein, to yaki na ma pango wa, izalaki ba 350, ebele ya batuba somba, ebele ya batuba zalaki yo, mama etoaline toko benga. Lelo ma mapango wana esili, toyeli bino lisusu ba mapango mosusu. Yango na yeko sensibilize biso nyonso. Eh la fami, sombela ka bana na yo lupango. Esala ka soni ya makasi komona, mama kufi, papa kufi, bakomi kotuna bana bo kendo vanda wapi. Mama aba lolo bakeno, e bana plito baba lolo bakeno, nenge za boye toko tozaka na mbetu, toko banda na biso kolala ka libanda. Yango tomo na lelo bakulu na baza ebele. Pourquoi? Parce que tango papa na mama bazalaki na bomoi, baba ndo kanisela bana na bango te. Papa mama kanisela bana. Ata soki oza na poto, poto eza epa na bino te. Parce que na ba poto wana kosomba banda ko ezalaka facile ata mukete. Yango bomona ka batu ebele, omona kaka sombi ndaku epa na bango. Parce que ayebike lelo atolobi ata soki na koli. Na okiko zonge pa na biso na okiko vanda. Ba hospice de vieillard ya poto. Po vanda. Ezalaka mbongo na mbongo la fami. Hein? Lete ko zwa yo en charge te. Alors ezala bien. Kanise la pe future na yo. $750. Mikanda eza wana sur place. Ba makam nyonso eza nango wana. Na system moko ya bien. Voilà. To zonga na makam na biso. Iya de cela 7 ans passé. Oyo ebele ya batu. To monaki evasion oye salama na prison ya makala. Na 7 ans passé wana, mutu ala, azalaki a la base, tu azalaki a la cause ya evasion wana la famille, ezalaki feu. Papa na biso oya si atika biso, mwana nseni. Yende, azalaki na prison ya makala, yende ayaki kokima, batu ebele ba prisonye ebele ba yaki kokima. Me ko vanda ka nenge to vanda ki lobi nzoka ba masasi oyo bandaki ko beta. Ba masasi oyo bandaki ko beta. Ezalaki nde ba prisonye ba bandaki ko kima na prison ya makala. Yango ya ki ko sala keno ba policier na biso ka nenge bo yebi. Ba o meka ko sala musala na bango. Alors ba bandaki ko meka ba zongi sa bango. Yango bo mona ki ba masasi e beta maki makasi. La plupart ya batu bakufi eza ba prisonniers. Kande na lobaki na ebandeli nanga keno, na mona ba image, na mona ba video, la famille vous ne pouvez pas vous imaginer. Donc, bibembe,
ndenge za ya kolala boko ndima te ba prisonnier ebele ba banaki kokima siko na kokima wana ale ba policier pe ba obeta ka masasi ba obeta ka ba kokufa ba okufa na bande ko na biso mosusu o bazalaka bitambola tambola o na kenanu soki wapi komela ka masanga na batawa na uzozonga bakanisi ke yo pe prisonnier ale ba beti batu pe mosusu masasi ezalaki bongo tomoni ba famille ebele ba ekolela bande ko na bango parce que ezana batu mosusu ba kota prison innocemment ba sala elo kote ba kosela bango makambo ka ndenge bomoni mokili ndenge zo tambola ka ndenge boyo ka mokili zo kende la famille ebele ya batu ba kota prison innocemment ezana batu mosusu wi ba kota na prison parce que ba sala makambo mabe yango ekotisa bango prison. Alors selon ba source d'information na biso ka ndenge tokota kana mozindo jusqu'à présent, nanu ba pesi biso mutute penza ke no yende as bandaki na évasion wana pour que batu bakima yende aza la base. Jusqu'à présent nanu te, mais selon ba message ya ba policier na biso, ministre na biso ya sécurité ba lobby bazo sala ba investigation tandenge zalaka. Tango ba usili sa ba investigation na bango neto koyeba mutu oyo azana mutu to mutu oyo abandi ko kreye ba makambo o nyonso. A partir wana ndeto ko yeba keno donc eza mutu tel alingaki batu na yeba kima alingaki soki yemo kwa kima alingaki soki paske ba biloko kwa bongo batu bakimi na prison ezalaka toujours na mutu moko oyo azalaka la base kandenge na lobi 7 ans passé ezalaki mwana se nde ayaki ko bimisa ba prisonnier. Soki tozongi pe na katanga, si je ne me trompe pas, na 2011-2012, ba prisonnier pe ba kima ki na prison ya Kasapa. Mutu azalaki a la base, c'était Gédéon Kyungu, yende azalaki a la base na batan wana. Donc o kima ba prisonnier ba kima ka, ezalaka na mutu moko, soit ye pe aza prisonnier, kuna na kati, soit mutu na ye. Aza prisonnier kuna na kati. Ba makambo wana nyonso ba prepara kango. Penza wazwa kata ne mobimba wazo prepara kango. Paske ko kima prison za laka facilite, sekurite za laka ya makasi. Donc ba prepara kango. Ba lobi ke ba prepara kango. Ya somo. Alors ee ko sala keno ba prisonnier ebele. Ba ye ko kufa. Eza na ba prisonnier mosusu o ba kangati ba zongi prison. Eza pe na ba prisonnier mosusu ba zaya ko kima. Ba ke na bango. Donc toyebi te bisika bazali mais police na biso na ministre na biso ya sécurité ba olande la situation wana kane boyebi na yeko présenter ba condoléances na ba famille mobimba oyo ba kufeli toyebi ke ata soki muto aza na prison ezate ke non soki muto akufi il faut biso to ya kobeta maboko te esala kapasi toyebi te makamu nini basali toyebi te makamu nini basalaki. Mais soki mutu akufi la famille to lobela mutu hein to lobela te ke non nyama moko boyete mais to lobela mutu. Alors yango etwali Nines TV ayeko présenter na nou ba sincère condoléances na ba famille nyonso o ba kufeli ba o ya bango. De l'autre côté ka ndenge to loba na yeko pesa moi courage ko encourager surtout je m'excuse et puis ko bete la maboko ministre na biso ya sécurité pona musala kitoko bo sala toyebi ke ezana ba prisonnier bosusu tango ba obi mabongo ezana batu mosusu bino moko boyebi deja na kin kuluna ezande somo kane to tiaka ba numero ba telephone ya de ces personnes ba benga kabiso oh mama etwaline awa kutu kolobate ko kidnapper batu bozana ide te ko yiba ka batu ko kotela kabiso na bandako eza pasi pe mawa kuluna eza penza ebele. Elobi ata batu mosusu keno, ndenge zabo ba prisonnier ba kimi seke, groupe pe ya ba kaba ba kimi. Batu mosusu kutu ba lobi mama etwaline landela biso nini, situation oyeske ba kaba ba zato ba kimi. Eza ka pasi pe mawa. La famille ka nebo yebi, ezo sa la pasi. Donc, ne yeko pe sa mwa, maboko gobete la maboko, na ba policier na biso pona msala ba osala, tobeteli maboko ministre na biso ya sécurité
pona musala makasi o ba osala to yebike eza facilité. Eza facilité na minute au kutu ministre de la sécurité. Donc, aola la te. Hein? Aza kaka, penda, on aza kaka, nzambe. Est-ce que vous allez ndenge nini de l'autre côté? Il y a même des policiers, ope ba koufi. Kaka na ba massage ou bando bete. Eza ka ba prisonnier te. Il y a aussi des policiers. Parce que ton ba bando bete, eza ka ko bete a beto. Mouna policier, moussous, aza kuna. Ba policier, moussous, ba oka lisa ke non. Eza prisonnier, ba beti massage ou monika. Policier, moussous, a koufi. Ya yango wana toye kaka kobete la bango maboko na ndenge moko ya bien penza mingi makasi. Yango ngana pesaka toujours conseil dans la vie. Ah, s'il vous plaît la famille, toye bande ndi nyako tambola na se ya moyi. Et surtout chers parents s'il vous plaît, to pesaka éducation ya malonga pona bana na biso. Eza na ba parents mosusu omona alingi na eko bota. Ao mitia na mutu ke fona bota bana 10. Hein? Mbongo wa malonga oza nangote. Makoki ya malonga oza nangote. Papa, mama, ezalaka bien bota la nanu. Ndenge nini bozo vivra kanandako. Soki bomoni ke mba makamboto. Kongole partout oyo zali na monde entier. Offre oyo ezali spécial pona yo. Paske ozali mwana mboka. Mabele ya mboka bateke lakango bapayate. Kongole tala mabele oyo, oyo ezali komona na ezali pla a 3 minutes ya boulevard Lumumba. Route nationale numéro 1, awa na kati ya Maluku, a quelques minutes ya péage ya Menkao, oza mobimba na $750 ya pamba, ozui 15 mètres sur 20 na yo, y compris les documents administratifs na kati. Donc okozwa ba document ya quartier, okozwa ba document ya commune, okozwa tous les documents possibles oyo esengaka mutu azwa pona parcelle na ye. Pe ozana possibilité ya kosomba a crédit soki ozo somba plus. Ah oui, tolobaki to tolobaki te tolobi bien, y compris les documents. Au pessimement, on a eu, aux ans à droit à terrain 15 mètres sur 20, aux alines à droit à bas documents administratifs, non surtout. Suka ya émission na biso la famille kandenge to lobaka hein bobo sana pété ko sale la biso ba partage la famille tango landa ki étoile ni Nest TV osepela ki na ndenge asala ki émission na ye osepela ki na ndenge asala ki analyse na ye en tout cas no senga na ye ko na osenga na yo plutôt ko bosa na pété ko s'abonner tango bosa na pété ko s'abonner ko bosa na pété ko sale la biso partage biso to sepela kana ba partage na bino to lingaka pe ba partage na bino la famille hein kandenge za la kana ndenge moko bien moi ba j'aime na bino en tout cas et ça la kakino vidéo na biso ekotambola soki je m'excuse retire la biso j'aime wana penza hein kandenge boyebi obomi biso to le la ba j'aime na bino ata soki bofinga biso mais biso to sipila ka penza na ba j'aime na bino na ndenge moko ya bien penza mingi makasi la famille hein ezaka bongo biloko kitoko e umela kanango te bye bye.